Shalom, shalom, peuple de Dieu. Napesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu. Ya nga mama na bino Emi Mabons, nazwi mpenza souci ya kopartage lisolo oyo na bana nyonso ya Nzambe à propos ya makambo ezolekela biso na nzela ya Facebook. Peuple de Dieu, soki ozwi message oyo, kobomba yango te, partage yango mpenza na bandeko. Eza histoire vraie oyo esalami na mboka ya Luanda, Angola. Eza na ndeko moko ya mwasi azalaki kofanda na baninga na ye à partir ya Facebook aye kosala connaissance na jeune garçon. Jeune garçon wana azovivre na Europe. Bacontinue kovivre na garçon nde basololaka na bafacebook, alors que garçon wana aoblige ye azwa ndako ya ye moko mpo abanda kofanda, asepare ye na baamis na ye. Eye kosala ke apesi ye mbongo, atindeli ye bambongo nyonso mpo akoka kozwa ndako. Jeune fille wana azwi ndako mpe aoblige ye ke ndako wana afandaka yango na mutu te, azalaka kaka ye moko. Makambo nini ezalaki kose passer entre bango mibale? Bakomaki na dialogue na bango nde bazalaki kosolola partir ya Facebook, bakomaki kopasser barapport sexuel na bango na nzela ya telefone. Et après, le mec aye kosepela vraiment kobala mwana mwasi wana. Alobi na ye asepeli adopte ye, nde aye kotinda mbongo ya dot mpe atindi famille na ye na niveau ya Congo mpo bakoka kosala dot ya mwana mwasi oyo na Congo. Basali dot e baye kosala ke programme mpo basala mariage religieux na bango à partir ya Luanda awa. Mobali ayebisi mwasi, atindeli ye mbongo atraite passeport na billet mpo après mariage na bango nde bakovoyage ensemble mpo bakee kovivre na Europe. Makambo na ye kose passer, mwana mwasi ndenge ande kovivre, tomoni, toyebi bahistoire ya vie ya poto, vie eza vraiment difficile, mais mobali atindelaki ye ba 1500 $, ba 2000 $ mpo mwana mwasi wana vivre. Mwana mwasi wana azalaki kodébrouiller vie na ye ere azalaki ye moko. À partir ya bambongo bazalaki kotindela ye, alingaki lisusu koteka te, akomaki kozwa deja mbongo ebele. Mwana mobali abandi kosala badémarche, atindeli mwasi mbongo, mwasi asombi biloko nyonso ya mariage, atindi voile, tout, apesi ye mbongo, asombi baalliance, makambo nyonso, bakangi date na bango ya mariage, parce que biso wana Luanda, bamariage na biso elekaka mingi vendredi. Mobali ayebisi mwasi: "Ngai moko nazoya na kokóma mercredi mpo tofanda mwa moke, 2 jours ezala na kati ya mariage na biso." Ndenge mobali asali makambo na ye, aye, ayebisi mwasi te: "Yo ndenge okoprépare mpo nga na arrive na nga, ndenge okoprépare, faut olambela nga, faut nalia, tout ça, tout ça, mais eza na bato bakoya kozwa nga à partir ya aéroport." Mwasi afandi, mobali aye, déjà invitaki bavizinha na ye, bavoisin nde biso tobenga awa bavizinha. Bavoisin déjà bayebi ke mobali oyo abali voisin na bango, azouta poto, azoya. Mobali abeti porte, afongoli, mwasi ayambi mobali. Makambo nini esalami? Baninga oyo bazozela mobali bazomona mobali te, mais mwana mwasi azomona mobali ne kaka ye moko. Ayebisi baninga te: "Boya kosaluer mobali na nga boye na boye." Baninga bazomona mobali te, baye kocomprendre ke ndeko na bango akomi na problème ya mutu. Bazwi ye, bamemi ye mpe basala Nzambe mpo ti bakota ye na mobali na ndako. Mwasi azosolola, azolobaloba kaka ye moko. Baninga bazomona ke mutu azolobaloba kaka ye moko, mobali oyo azoloba aza te. Bakutani na bamemi ye na église epa basala Nzambe. Basala Nzambe babondeli nde, à partir ya kobondela, mwana mwasi abandi koconfesser, nde abandi kobeta lisolo oyo bomoni ngai nazobetela bino na nzela ya radio. Abandi kobeta lisolo ya makambo nyonso nde nabandaki banda na ebandeli. Mwana mwasi wana, ekomi vendredi, ndenge Nzambe aye korévéler basali na Nzambe ke ekomi vendredi, mokolo oyo batiaki date na bango ya mariage, nde mwana mwasi wana aye kokufa. Na kati ya baprière, Nzambe aye korévéler basali neke mwana mobali wana aza motu déjà akufa, aza motu ya monde ya molili. Donc rôle na ye ekomi akoti na banzela bafacebook, kolinga basi, kopropose basi. Soki azwi yo, abandi kopasser no barapport, andimi sikoyo abala yo. Ndenge akobala wana, eza déjà ke asombi vie na yo mpo okufa. Yango lisolo oyo epesi mpasi, eza histoire vraie oyo esalami na mboka na biso awa na Luanda. Soki okei na bario na Shikwanza, okoyoka lisolo oyo. Mwana mwasi andaki koteka tombola na Shikwanza. Na moment oyo tozobeta lisolo, nzoto na ye eza na morgue ya Cajueiro, hôpital na biso général ya awa ya leta. Mwana mwasi ane, faut baenterrer ye, vie na ye esili. Esali mpasi, surtout na biso bamama, kobeta lisolo. Na bandeko bana Nzambe, tokeba na baFacebook. Monde ekomi mabe, diable esi atelemi, akomi kodétruire vie ya bato, akomi kobebisa vie ya bajeune fille à cause ya baréalité, à cause ya baproblème oyo ezokóma na bavie na biso. Diable akomi koprofiter. Conseil na ngai napesa: vie bamemaka malembe, vie bamemaka yango mbangu te. Moto mosusu akoki koya na vie na yo, akomi kopesa, oyebi te mpo na nini azopesa yo, intérêt nini eza na kopesa yo wana. Toteya bana na biso, tolakisa bango nzela ya Nzambe, bana biso batambola na molimo ya Nzambe, parce que motu atambolaka na molimo ya Nzambe, molimo na Nzambe akorévéler yo likambo mabe oyo ezoya liboso, mpe loboko ya Nzambe ekozala likolo ya bana nyonso ya Nzambe. Yo motu ozwi message oyo ekokomela yo, kobomba yango te, partage yango na bandeko nyonso mpo bakoka koyeba misala ya molili ndenge ekomi kosalama na banzela ya baFacebook. Bavie ya bato ezobeba ebele. Soki message oyo ekomi na ndako na yo, kobomba te, partage yango ata na 20 personnes, partage yango ata na 10 personnes, mpo bakoka kobénéficier lisolo oyo na partage na bino na ntongo ya lelo. Que Dieu vous bénisse.